Bonjour, bonjour, Nabino, Bolanga Biso, la maison Angwe Mage TV. Toye sous le pour na kolobe la mametali, il faut ozali makambezo le kanamonze. Elongo na emoko meshe zisikata moto pesa mote. Bonjour. Bonjour, monsieur Angwe TV. Merci beaucoup de l'invitation à Yol Susu pour Tomekako Memola Oyo Singeli pour Namboka. En tant qu'analyste à maison Angwe TV, vraiment, c'est vous allez pas n'aïe. Merci beaucoup. Merci, Nabiso Peto, ça toujours merci parce que au représentant tout le temps sur qui nous en a posé au lobby comme tellement comme Mboka total nini ezo le kana Mboka na biso ya wana to kini musika te to banda makambetali oyo balobili makambo ya kame balobi ke kame kate libération azobima libération oyo ke azobima ezo ba position te ezandeni. Merci beaucoup na question Angwe TV. Mais c'est caméra na minute où toujours le bateau sur la nayo. Eza ba explication to bato bazoloba. Que caméra fois bima, caméra buino. Laissons l'état autant. Eza makambuya justice congolaise. Ne mutu ezui caméra. Caméra na minute oyo. Aza akizete azali innocent na minute oyo. Ba interpella ki epo ba yokaye, po batanga ki kombo na ye, na bato oyo bakanga ki yambo. Ouais. Place wana bososo les ate pa bande ko biso ba congolais que camere bakangi yete ba bengisa ki nde ayako répondre parce que yenda azali ki responsable ya misala ya 100 jours mo konza mboka pesa ki azali nanu détenité azamu tumo bakangi te azamu tumo ko ba bengisa ki invitation za lokoma bengisi yo ndenge tukenda na ba fête mais kuneza l'état te ezali ya justice congolais nde moni biloko entre guillemets kati na bato balekaki liboso ndelo batanga ikombo na ye yango ba saisir ye et jamais bakotika ye boyete lokwa likambo komi na parquet il faut sikoyo parquet sikoyo nde eye bakokata likambo mais sikoyo tozomona alors il faut dire que non fallait tika liberté moi provisoire est-ce que ça la matin au ça matin c'est ba position tira même. Merci beaucoup na question Angwe TV omoni liberté provisoire hein oui. Ba pesa quand on a ba condition bapesa kamuka pamba boeto pesi mutu pamba boneti mais c'est caméra de l'eau ce qui a eu liberté provisoire a usamo na sens nini parce que bawe balekaka liboso ya caméra ti lelo basengaka ba nini ba priorité ba nini liberté provisoire batikala ko pesa bango te mais le quoi lelo justice na biso ezolanda likambo na limenya nango batike la justice et ça là musala na yango soki nazongisi mama mukendeko moi mikolo yuto leka ndeko caméra yemo ko alekaka na bi etando ikena Congo, alobi ke biso toza ko instaurer droit ya justice na mboka na biso. Toza na mbeba il faut le kana justice. Pe tout aka to lobi même ngai moko soki likambo ezali epa nanga na koleka na justice ndeko kamere moko aloba boye. Donc yemo za considérer que non tant on peut koki. Boye yemo kwa yebi même mokonzi ya mboka Félix ndenga zali wana soki pe lelo mbeba moko ezali malgré tout tozala to constitution total tola na mibeko ya mboka malgré toi za mokonzi na mboka bakoyi ko kangete ba bengi sero kola ba camera non eza na procédure bakoyi ko landela mokonzi ya mboka bon nini ko ya po to moni ke le 11 lundi o ezali ke akoleka justice nini ko sala eloko moko ko sala mateke o likolo ko kweya u bieso ki nini te eloko moko ko sala mate justice asa chaki makambo ya camera na parquet boyete pour parquet de kataka makambo. Mais si on n'a pas, mais on va dire que sport ensemble, ça met les limites. Lundi. Les 11. Ouais. Oui, il y en a d'autres là, c'est quoi? Kosamba, c'est quoi pour nous, c'est que nous connaissons aux années. Soki azali innocent, par que m'tu okata makamu. Soki aza innocent, bah tiki ye na innocence na ye. Ti le lolo ba tozo comprendre te, mais c'est caméra na on a démissionné na poste na été. Boyete? Azala na titre na ya ki directeur ya cabinet. Non, mais comment ça va être pour ceux qui nous ont la prison automatiquement déjà fois on a place. OK, boye. Constitution et péquicité que caméra a d'abord caméra zana na mambo constitution na bibeko ya l'état et pas ya président de la République caméra za rien pour directeur à cabinet za li choix ya président yemoko. Et ça ko la ngana yo ndenge tozali. Le longa na za président na bino na zo ndeko Angwe TV akoma directeur nanga. Et ça constitutionnel te za mambo l'état te. Voilà. Lelo siko ndenge azawana quand aye na kati ya boloko alobake ngai na démissionner mais soka lingi ko démissionner pété mokonzi mboka esika fandi
cabinet des eaux fonctionner. Bato ne bazo sala. Les autres la sous caméra était signature la caméra les sous kulate. Oui, donc l'immobilier automatique et c'est déjà appel les places là. Mais oui, non automatiquement azat susuna et là comme kunate parce que azo pesa sur métier kunate. Bon mutazo sala kuneza sous caméra était signature les sala kuneza sous ya caméra était. Ba imbo il faut pas comprendre le ko wana. Mais ce qu'on attend on est dans la prison est-ce que le président a chaque mutu sous place là pourquoi et ça la place on est pas vite. Bon et loko ezé pas ya président na biso ya Congo et c'est loko moko immunité oyaza nango moto yaza nango na ba président sur Afrique en tout cas na koyi comme chema lobate. Mwana mbali wana za na komikitisa makasi et puis komikitisa ne wana ya makasi nde yango ezo faire voir ba oyo ba mitema likolo ba sala lokola bazo lobakati na ye kati na ye kati na ye ba komikitisa mususu bozo mona ke mutaza komikitisa menasi azo sala makambo ko mabe obite yango na nina koma yango liko pozinga maloba na monoko yango na ngina koma komikitisa na ye ya makasi wana azana politiki moko ya makasi koleka tina kondo Etienne papa oyaye. Okay. Naza koyebisa yo ke mwana mobali wana aza na politiki ya makasi. Papa Rango TV na zoyebisa yo chaîne na biso eza chaîne oyo belaka bato bosembo. Soki otali bien ba président nyonso baleka na kati ya mboka na biso Congo à l'époque ya pauvre Kasavubu, Mobutu aye, Mouze aye, Joseph Kabila aye. Tala na ba nyonso na tangi wana oyo azwaki pouvoir ba yambi na monde entier lokola Félix nani bon le président yambi ba yambi ko yambi parce que soki pe azwaki pouvoir te ba pone ko pona aleki na carte ke ndenge za la gama yo salami ezati ka leki normal ba futaki ye OK wana bino batu bolobi oui mais tout ça mon eza mon ndemo ba futaki ye OK ba futaki te ba tile passe ko pesa to mona mon ndemo samba ki na pas Jean Lorez Angola OK wana biso batu mukili tozoloba constitution lobi boye to kana malamu de kwango TV ba imboka ba comprendre eloko constitution lobi boye soki boleki na maponami moto akobimisa mokonzi ya mboka ezali CNI ezali moto te ezali CNI moto akobimisa mokonzi ya mboka CNI moto ebimisi ye président ya mboka lelo na mboka limbisanga ndeko nanga lelo na Congo soko kei mokili nyonso tu soko lobi ke président ya Congo nani bakotanga Joseph Kabila te bakotanga Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo yende président ya Congo pour le moment. OK, mais est-ce que na makambo ya Kamere est-ce que président ya Tshilombo ça simane ki? Bon. Eloko na bazolo bango pe mingi. Oh, Kamere koloba Félix, akotanga bata Félix bonaboye. Ndeko ngo TV. Biso da bato bosolo to bato bosembo. Ndeko na ngai. Yo ga mokonzi na ngai. Yo zumi solo pesi ngai. Lobi na nga papa jiseka tendezwa mbongo oyo kende kosalela ngai bilanga kende kosalela ngai bilanga boni nga na kozwa sumbongo yo pesa kinga na kena sana ngo bilanga na salite na ya kopesa lisusu mbongo yango yebisa ngai yo mto pesa kinga nga na kei kosala bilanga na zo sumbongo na ya kopesa yo na corrompre yo susu yo mkolo mbongo yo pesa kinga eza babiloko ya biyoka yoka pe maloba ya bosembo te na bana ya mboka te me bilo musufu to tunamoni biso musala bezali ko tuna tant ko tuna eza ba kesi musuzo zo awa ba tu ba nyimi ba yeba osisi makambo zane parce que lendi eza sumusika te to ka pesi 3 jours bizangi apo to ko lendi il faut ba tu pe ba yeba nini oyo sama na mboka wana ezalaki pona ko lobali kambo ya Vital Kamerhe to ko tana le kambo etali passer mukuna ndingi omonaki ba image moko o elikaki na niveau ba internet zo tourner et le plan que nous comme analyse na biso awala ango image TV bato ya FCC fo ba mona kabongo pourquoi bato ya FCC nazolo no bato ya FCC il faut ba mona kabongo ndeko na ngai fo ba mona ka bato lokola ba o bazali ko lia na bango lelo ba baluki ba komi ko lobela bango bosembo na bango tikana ke na mozindo OK mukuna na ban aneleki il y a 10 ans passé mukuna na baneleki papa na ngai il 10 ans c'est trop ba 2 ans 3 ans na sima na biso mukuna zaki pona Kabila na ndenge nini take musali na Nzambe akeko tombola mukonzi ya mboka na ba prière na ndenge na bango bazwiye lokola moto na bango kolongwa ya mokonzi wana oyo zaki na bango Kabila alongwe mokuna tali ba tche susu mokonzi mususu akeishi ko ngambu ya oba tche etange musali na Nzambe ba oyo azalaki na bango ba sepelite boyete yango nde ba mukomi kolobele nde makambu ya mabe malembe na
azalaki na Kabila il y a 2-3 ans passés. Sikoyo akomi to tchakina Félix. Yamote. Kasi alobi ye moko te yaya. Na utolo bilo utolo baboite mokonzi. A mokonzi mboka akoti ya alobi ngai etanke Musai na Nzambe, il faut na appuyer mokonzi mboka. Nazo zongisela yo loko moko. Ko salama te na Congo démocratique. Mokonzi mboka memi bango na 20 mai na stade de 20 mai. Boyete abengisi bango nyonso. Bango nyonso ya mboka mobimba. Azui Congo esalama te na Congo. Azui Congo alobi bino basali na Nzambe ndenge bozali. Awa nga na Azui Congo na pesi ya mwepa ya Nzambe. Bino basali na Nzambe bopo na mokolo moko na ane moko to banda kukumisaka Nzambe. C'est qu'à considérer que bango nyonso. Oui. Ce qu'on a considéré bango nyonso wana. Muku na pe na par na ye atali alobi le voilà muto a considéré biso place autobuta ke zalaki ya ba meba tika to landa oyo malamu na ye. Place muku na lelo akomi lokwa to komo lokwa maseki o nyonso yango wana makamyo se bandi na FCC bato ya PPRD FCC jamais so kozaki na kati na bango okoko bima na mupanzi te tane bali ba bibisela biso mama mubimba tane bali ba samusa mama mubimba. C'est dans un exemple à Mukepo, on a maman Mukuna, on a que makambu ya Mukuna, ils ont une importance peut-être tout le baramingi. Maman wana oya sénatrice, talande bali ba sambusaye. Mais non, ce que tu as les images o ezali que ce que tu as les plein vidéos ce qu'on sent, tout le monde a que exemple na image apparaît Mukuna. Papa, tu as vu que ma montagne c'est là que mais on les hommes ezali pour mo tout le monde quand moi tu vas chamuto mutu so ne zo mona ka. Papa, na ko ebisolo ko moko tout ça mibali yo oza mbali ngana mobali ango TV na bisolo ko moko yo ana mutu kam papa yo zaki na mituka oza na mutuka ya kitoko ya mulayi yebisa ngai ningo zwaka ngale mso to zo to ke de Paris par exemple to ke na nzela ba mama bazate ou bien nini te ou bien likango moko boye yo na kati ya mutuko ya yo ana ko kikolongola bilamba na yo nyonso po sala eloko moko ya bolingo na mwasi oyo kuti ya balabala. Pena simanango olala pongi. Papa, ango TV, mutu moko jamais akuyi kosala eloko ya ndenge wana te. Soki image ya muku na wana ezali ya solo, ba esa biso ke basala ki image wana na kati ya lupangu, ezaki na balabala te, basala ki na kati ya lupangu, mais na kati ya mutuka. Mais mo ba odo ezali o mona mwasi azo confirmer que non, bazaki na ye ndenge asala makambo nyonso wana. Papa, tango bali ba nurio, ba ko préparer le eloko nyonso to. Na ko pesa exemple moi moke. Na opesa exemple moko muke ya motivé biso tolinga ma réalité ya mokili ndeko yo Serge nani mutu ya télé 50 auti ko confirmer que muku na zalaki soki mwana ya muku na soki nani, n'est-ce pas? A confirmer biso na kati tando mike batu so na Congo balobi ah oui azaki mwana ya boye mais tango batie bango mi balé et pas ya mutombo confrère na yo mususu ya émission na toko pikotanga bakomo na bangote batie ye kuna bango mi balé tango mutombo alobi ke muku na lobi ke ngai na botama na papa songolo mama songolo ekolo boye tata boye na boye ndeko oyo se alobaki susu te alopondaki susu te asauté à côté de la mususu. C'est pour te dire ndeko nanga bakoyi kozope image ya mwana mwasi ba installer mwana mwasi avec yo koloba bokoloba FCC za capable ya kosala makambo wana nyonso parce que ne capacité ya batu ya FCC et pas na bango c'est Kabila ou rien. Siko nini apa tout ko bakeye olobi kino na batu basi mana pourquoi faut pas ça na mukuna parce que azali mutu azotele makoloba makambo komo bendeli Ango TV tata wana na mabe na ye moi je suis pas pour lui na mkusa na webiso na za pour yete mais na koyoka oya zo bimisakati na ye ba yimboka nyonso bazo sepela oya zo bimisakati na ye donc avec makambo bingi mais azo sepela pourquoi bazo sepela ndeko nanga parce que makambo wana tata wana zo loba afanda kina pembe na bango te c'est que azo loba makambo ya monaki ya yebi so zo makambo ba prison zo makambo ya batu songolo mpakala ezo za la penza exactement na makambo yo population congolais et vivre ba moni bazo mona yango ndeko nanga bazo mona bazela teke mamuya zo lo bazo éventer te bazo mona yango bazo vivre yango au jour do mabuya zo lo be pa ina monoko eza sembo même tina na niveau ya komi nango lelo so to koma na niveau wana e ko sepelisa nga pona ko be ba imboka na niveau mukuna komi wana soki bato babimi misato mine mitano Kabila za na problème sérieux. Bon, tu évites parce que ça m'a camboyé ça m'a monté mais ce que je dis pourquoi à l'obili
Azul le blateau makambo ya Kabila, mais maintenant question sur pourquoi Kabila osala bon pour naï. Kabila faut ça l'année. Non, makambo osala to tcheke soki Kabila muta osala makambo ni ya lobby ki makambo Kabila faut ça la belle façon ça boyer. C'est pourquoi faut ça la bon pas ya passer. Il faut pas ça là parce que pour ça ni Kabila régime à Kabila zalangini. C'est terre et à produire. Donc au golo baté kanga munoko na papa. To vivre. Mais moi, c'est comme dictateur. Mais c'est qui dit, papa, il n'a lobby, hein. Papa l'a mis sur Franck Diongo. À Salarani. Pour que nous oublie la carte à bolo au Tindégo. Hein? Les lots sur quoi battu à FCC bazo kanga monté pour l'année. Vous pouvez bazo kanga battu à FCCT, bakanga ba battu ba na makala. Pour aller ba au kanga ba monté. Félix Azuki na ba molo. Molo na zo ebisa yo. Na yo na ebisa ko na hôtel na website de Bandelia OK. Félix est très politicien que son père. Bazo yebe stratégie moi na mbali wana de. Papa, Mobutu aleka hein? Mobutu aleka. Le père que Mouzé aleka. Joseph wa ekena na ba uni wana osoka déclaré devant on a déclaré pour na bien Afrique moko ke ba chapé secrétaire général mo na Afrique yoka. Non. Même Félix aleki alobi na oni asengi turo to lingi pe biso ba Afrique to sa nini. To kota na branche wana pe to mona na pe to zala wana. C'est un politicien koleka tata na ye. Tous les cas, la question que nous sommes à l'objet, dès que nous sommes qui invité, sinon tout, est-ce que le président Joseph plutôt président Félix à cause de la Simanaïté? Non, il ne faut pas tout chaka président Félix Simaya Bato Bazoloba. Pour ce que nous avons c'est que Batunyo so Bazoloba malamu ya makambu ya mabe au Kabila lekaki Félix Azana Simaya Bato. Non, biso moni média, biso photo tuna ba question bi osa to banali. To boité, ya wana pas comprendre le ko ni biso tuna. Parce que ça ba question dans ngo awa, et ça ka 100% biso to bongisa mais, ça ba question musu poto zo kwa ni yo ba information. Mais tout na pas question wana ça la jour boy, ça le ko. Yo moni que to zo tuna. Parce que to moni ndinga telemeni. Azo la kisakineti ke président pa koza simana ye. Omoni na politique. Bato ya basai na nzambe basala ka politique. Papa, Congo, bato basala politique bo seza catholique. Ti lelo bazana kata politique. Boyete? Ti lelo catholique za na politique na Congo. Pour ceux qui ont tellement de politique nous sommes bazo ben sa cardinal Ayaka. Ça mambo politique. Tout monde na Congo wana cardinal Musemwa quoi ici? Tout monde na Congo wana cardinal de Tchua, quoi ici? Ba marche pour Mobutu banini. Bah ça la politique. Appui ou pas appui, c'est entre guillemets abiso batomokele. Mais le lo ya telemeli o ya Monique Zali, droit de l'homme o Zali ko senga ki faut telemela. Ya moi telemi, mabe eleki. Muku naza place nini. Basali élection, président Bimi, le président na Bimi, azoko kosala musala te po na nini po majorité moko ya bato balekaki. Ezo kaleye apesa mitindo bona bana basi ba ministre ya basi bazo boya mibeko ya mukonzi mboka mais ye mukonzi mboka sui avanda siko bango bazo yeba tina kufanda na Yesu wana te kezolo banini donc azo sala makambo ozo comprendre ngo te azo mona tout bosa ta bozo sala bongo ezala ko la mkoite ya mkoli soko bege ozo kiseka ka sa akokima ko kasate ngenga kimi wana akelibela aukenda baluki atali pota na ye asko atali place yo zali siko zoyelo malembe tanga ko comme akobwila yo yeba yo ni yango Félix azo sala. OK, merci na bino bona na biso toza toujours continuer na mission na biso to sala ma pause poto mela ma ko pa mai tozo zonga kalaté bota la publicité les zones na kalaté tozo ya. Merci beaucoup. Bienvenue chez Makunga Wax. Awa tozali epa ya Makunga Wax. Ngai yo mama na bino Makunga Wax, ya na bino mama Kulutu, mama Lek. Donc nazo ko présenter bino magasin eleki tamwa mulai tokutani lisusu te. Bozo mona nga kaka na ba oya kala donc lelo nde tozwi mwata pour nous présenter bino lisusu ba nouveauté ekoti. Tozali vraiment na ba nouveauté belé ndenge bozomona mire eza ya koyinda vraiment. Alors yango tozwaki idée pour na kolakisa bino tozana ba bijoux ya sika o ezali ke bomona ki nalo te ndenge telemi awa. Donc toza pe na ba saki o ezali ke bomona ki nalo te bandeko na ngai ndenge bozomona en tout cas toza vraiment na biloko ya bien zali ba super wax ezali
ba Real ezali, ba Hollandais ezali, donc tozali awa pona ko servir bino. Bozali bienvenue tant nyonso tozali awa pona ko yamba bino en tout cas. Makunga Wax nanga na présenter moi muke bilamba tozana Java oyo likasa paipai na yebi ke bandeko ebele tant so baluka kango bo tozana boudin, tozana loso tozana esuyo wapi donc tozana babilamba mwa mingi so botali tozana babilamba mwa mingi na omeka na présenter quelques pièces toza pe na biloko batonga neti tozana complet ya journal mutu nyonso akoki kolata en tout cas mutu nyonso akoki kolata ata mama mukolo lokola ngana akoki kolata pona blouse ezokita tina se ezala jeune fille ezala biso ba mama donc okolata okozala penza bien na sikoyo nazalaki na posa na présenter bino toza na babijou en tout cas ekomi penza mwa mingi bagu ya mutu nyonso awa okozwa gu nyonso oyo lingi okozwa toza na awa na mire toza na ebele ba modèle ebele ba bijoux et puis toza na ba crochette ba mama boyebi yango ezali crochette okoki kosala ngo phase na kitambala no ya mutu okoki pe kosala ngo phase na elamba na kolakisa bino neti boye okokotia ngo boye et puis okokotia pe na kitambala olati kitambala na yo bien ozui opposant na kitambala obie awa vraiment toza na modèle ebele ya crochette tozozela bino bomonana tosolola biloko ezali awa ba prix ezali raisonnable donc tokoki pe kosolola bino moko ndenge boyebi biso tosololaka na biso awa toza na ba mwa bilamba nakoki kopresente bino neti likonga toza na likonga awa colonne strasse 61 nsima nango kodi na biso ezali 53111 donc ba 1 na suka na bonne toza na centre ville à bonne na colonne strasse donc na centre ville à bonne boyebi kaka na so boyebi déjà ba misusu boyebi te banda lelo bozoyeba en tout cas na remercier bino na kombo na nzambe et puis na tiki bino bien amen botika malamu ba mama na ngai toza pe na ba perruque ndenge bomoni ezali naturel tona ba perruque oyo eza naturel tozali pe na ba oyo na filmage bokomona toza pe na afro bocontacte biso tozali awa pona bino tokosepela mingi soki bino bocontacte biso vraiment c'est gentil merci. Voilà, merci tozongi susu pona to continuer mission ndenga tolobaki. Tosepe mingi na présence ya bino bolana biso toujours. Tozana représenter na biso oyo azali ki na kati ya Congo na minute oyo Mimi Zena Media et puis tozana mususu oyo azosala ki ba misala yango image pe epusa na susu yemoko fali maswaku donc mutavani na kati ya Congo mikolo oyo o no stali théâtre ozo le kalango image TV ezana maboko na ye. En tout cas, merci to continuer. Mais je disais eloko moko to komona awa ke makambo ezo continuer kaka se continuer. Yebisa biso lobi to uti komona ba image oyo monsieur président non monsieur pasteur Mukuna azui procédure a même on tire tribunal. Donc à quel côté ça la tribunal aussi c'est ni ne cause la sima makambo pour tout le monde qui a funda kambila tribunal. Vous le venez. Merci beaucoup de quoi TV mutuna ya mutuya ya mwana mutuna. Oba imbo ke faut pas comprendre que non il y a solo na Congo mbongwana ekoti. Po na kati ya Congo to tikala komona esika moko te bakende kufunda moto ya zaraki lokwa mukonzi ya mboka bakende kufunde na tribunal to tikala komona te. Et surtout mukonzi ya monani Kabila intouchable. Ozoyoka. Mais beaucoup na zu courage ya kende kufunda ye. Umone ngazu courage na kende kufunda ye. Tout le monde a ngoma sekite. Mais communauté internationale. Communauté internationale. Na kati ya mboka wana ba fongola misu batala kama munyoso to basi bango déjà ke moko
ya ba Kongola telemi ake kufunda soki bakomi mibale misato minei so akomi kaka mitano ngwi automatiquement bakoluka ndenge nini fo basambisa mwana mboka Joseph Kabila Kabange. Mais pourquoi faut passer Mukuna Mutasala mais l'état te passer Mukuna soka sali yango fo bato beta mabo l'état ou apia que nous funda Kabila on met Kabila zo présenté donc on met sur Cameroun na zo par ba yona soki ke Kabila mutu so funda ye plutôt pasteur mutu fa que funda ye normalement ils allaient passer tout d'abord funda ye ils allaient ndé l'état ou comme la place état au autres la carte mboka gouvernement au autres la carte mboka mutu zo mona que non Kabila asala mabe et puis état ya batazish ba le dossier mais c'est comme kuna mutu zo ke funda na so comprendre le dossier ngote bobungi ezala te na mibeko Kabila sénateur à vie, ok? Ouais. L'État congolais ko funda Kabila te et funda pourquoi? Parce que ça président ancien président oyo azalaki na ibonga apesi muninga na ye ibonga l'État ko funda te de konanga na ko peso exemple. Na ko peso exemple. Moi na France, oui. Sarkozy azo ke ko samba. Oui. L'État te fundi te. Dans la fundi. Au famille à Kadhafi. Ah oui. Ouais. Famille à Kadhafi. Histoire ya mwana famille Kadhafi ne fundi ye papa. Eza France mute fundi. France te mute fundi Sarkozy. Donc azo que juger selon makambo bana baina ngo. Voilà ba preuve bango bazana ngo famille wana ezana ngo na ba makambo ba détournement autant ya zalaka président. Ozali ko salema tant que azalaki président. Oui. Sarkozy azo samba ndeko na ngai. We want to bien mais si ko ezali ezo maman moke monotoni côté mosusu. Pourquoi passer mukuna mutu akeko funda ye parce que ça est comme mboka to boyete kazalaki ancien président mais attends zaki ancien président ezana makambo ya sala o ezali kiza bien kizo mona nango pe kiza bien qui mais pourquoi étant efundi ete na ba mena jugement mais pasteur mukuna a même ya funda bravo na pasteur mukuna alakisi sikoyo bato bazali kolope ya pasteur mukuna o bazana mboka que non il faut peto funda parce que mutu lokola Frank Diongo lui sangande konanga mutu lokola Frank Diongo kokanisa teke ndenge pa mukula sali boy Frank Diongo aza prêt Frank Diongo pas après Diomi ndongala pas après Muyambo aza prêt donc ba dossier mo matamata naza koyebisa yo oyo ya kingabo oyo jeune na biso ndeko na ya collègue na ingénieur ya mécanicien onani oyo makile baka na ba prison awa comme nezo ki manga ya IDPS oyo ye pas na dossier nazo kotika soki bato wana nyonso bake batiki Félix aza na IOAT ya koloba likolo ya dossier wana ke ote parce que te ala na loko te ba yimbo kande bato bazo funda moto oyo azalaki lokola mokonzi na bango oyo anyokolaka bango wa maltraitaka bango wa torturaki bango wa asalaki bango nyonso ekokaki kosengela te bango nde bana mboka bazo kofunda. C'est ça le problème. Mukuna asali pas lobi tozanga nayo na motivi to ko beta lisolo to ko analyser makambo tozanga nayo to komona ba yimboka ba olanda ba bilili oyo okomona ba réponse ba ko répondre lobi na lobi okomona Frank Diongo ko telema lobi okona nani Moïse Katumbi batu na ye kuna ba hotelema. Est-ce que makambo comme dit makambo comme là que je dois le sang Angola? Voilà l'exemple que je te donne. Le lo azab kota le lo azab na libanda akimi mboka oui akimi mboka kokima ye eza malamu po nini batikele ke moi liberté ça nini abima mais Joseph Kabila ko bima Congo te. Pourquoi ko bima te naza ko yebisa yo Joseph Kabila lelo nde tozabuye yo kasi Joseph Kabila misolo nyonso akwina kati ya mboka Congo nyonso to wana ezaka na kati ya Congo ça na bloc Suisse a tout l'année dernièrement na Suisse ça na bloc ebele na Suisse na Dubaï ça na bloc ebele na Tanzanie kuna place où taka so ba classe na ba on soit 10 ans ça na bloc ebele na Rwanda ça na bloc ebele pourquoi ko longata ke mfana bamboka na Zambie nous parlons pas na Arabie Saoudite kuna na bloc ebele akona ne bako betele lo ka internet akoki ko kende na mboka mususu te na minute oyo Joseph Kabila ko longola matambe nete inde amatipa avion akeona yeko fana na France 5 jours ezebele baligi na yebiso 5 jours ezebele parce que moni excuse communauté internationale to la communauté internationale tango za pardon to za na pouvoir bazo talaka déjà ba dégâts na yo makambo na onyo su tout bato balongo li Kabila na pouvoir ezana bon communauté internationale n'est-ce pas oui. Amérique ko te pesa embargo ya vis-à-vis Kabila le kana nini na ONU devant ONU
akitisa ye na se kokitisa po eloko makambo malonga alobi eza te oyo convaincre bango eza te. Ozo imaginer degré wana un président de la République ndeko na ngai bakozwa ye soki abimi bakozwa ye na pete. Donc sikoyo totyakende passé mokuna memi dossier déjà wana ekomi susu grave soki eza kanda te mpo batiaki baimage ya video na internet te mokuna bandi koloba makambo avant baimage ya internet boye te. mokuna bandi koloba makambo avant baimage na internet. Mais sikoyo na nyonso oyo azosala est ce que un jour akozala président mpe ya Congo? Papa amoni politique faut kokota nga naza na papa na ngai nayebisa ko chaque jour papa na ngai oyo adopta ngai papa Pelendo Beidou papa nazoyebisa ngai alobi azoyebisa ngai moko te nanga na bana na ye parce que nazalaki du nombre parce que papa na moto adopta ngai papa naza oloba politique eza déontologie donc eza eloko ermo eza vrai eza pe vrai te. Ko politique eza compliqué place bazobaka oui place mosusu moto mosusu akoloba non mais boza binemi te. Et puis papa nayebisa ngai alobi Tshisekedi fit un vrai ami intime ya Mobutu. Bon, baliaka bon. Ozoka langage papa na loba Tshisekedi fit un vrai ami ya Mobutu. Et par exemple quand ya masolo papa na robé télévision na ba jardin wana to mona ba réalité nango Mobutu akufelaka ba famille na ye bakanga Tshisekedi le père que son âme repose en paix azana kat Tokyo bakangela na village tel mais soki fait Mobutu a eu problème tel bon moi na muto ali bosso za papa wana muto ayeb cortège bakeba yambiye banini Mobutu autaki obela auti poto malade aya komi na Kinshasa aliki badolite mutu ali bosso na ba politicien ya Congo ya Zaire à l'époque akena kotala ye ezaki papa wana mene yene mutazali mais yene Mobutu azali ka ko torturer ye kaka Mobutu azali ko kanga ye pe kaka Mobutu mutazali ko. C'est pour te dire que non mais le comment que ça la mais na suko ve ba bien kasi eza ndenge wana ba ozoka te ba camarade moi lelo bazolo banini Félix azotika Kabila po nini azoke nokutana kana ye po na nini. Ce sont les gens qu'on parle comme ça bazolo babo mais en réalité des choses Félix ako kangela Kabila kandate parce que en France en Allemagne le quoi biso en Allemagne makamwane ko ile biso na te sala mateme tozola ndo ba pays ya pembeni lokwa na France président nyoso to alonga ko mona kanga na kana président voilà donc eza na logique. Oh bon ba pays musu pesa au compter pour tozo mona par exemple so pesa ma bisa Jean Lorenzo na zola ya famille du centre donc tinezali que ba yebi makamwane ba ça tinezali siko to kanga nanu celui qui a posé la président un jour na mboka ni autre ko pesa réponse qui to changer nanu siko yo verser parce que tout le monde que tolobili pe politique esali mwa kitoko bato wana libiso mais sina bini bona biso to pesa mbote pa madina kuna to pesa mbote kuna pe a fallo mutando to bosanité les gars qui Alain qui boy na d'autres monde donc ba bébé to mona d'autres monde to bosanité Vegas mona Kasavuila Tempo Miguel et ya Pinok. Merci na bini bozo na biso toujours biso continuer à msala ezali toujours oyabino saki photo na kati ya maison Ango Image TV to continue papa to moni siko ke makambo pe en Europe e bandi ko kita coronavirus ezo kita déjà malembe alors to komona ke coronavirus pena e beti déjà monde na ndenge moko désordre 250 000 morts au coronavirus ezo boma déjà Europe plus de 120 000 morts. Si 131,3 millions de bateaux sont infectés, donc 120 000 et c'est Bakoufi. Afrique, Congo, 863 bateaux sont infectés, na 36 morts. Donc, il y a 36 personnes sont infectées, 2 morts, 11 déjà basés à Robika. Aujourd'hui, c'est le yon et le bleu ni makambo sur le bien. Maladie au coronavirus. Oui, c'est vrai, c'est une maladie. C'est une maladie où il y a des gens. Mais tout quand on a une maladie, n'est-ce pas? Oui. Tilelo oyo, mboka munene, mukilimo bimba oyo, ozana ba chercheur ya ba ndenge na ndenge, ba koka kozwa kisi ozo traiter maladie oyo te. Maladie oyo ngana, wana etalinga conception ngana zo monela, eza makambo ya Nzambe. Parce que comment c'est possible ozozwa maladie oyo batu na Afrique bazobikela nango na chloroquine?
Bon, biso le bac déjà tout ça les ba vidéo mingi c'est magi déjà pour ma caméra ko za ka pour ça la source que non quoi toi les gars info za sika balobaki Afrique fallait la parmi ya continent oyo au beta plus tout le monde sikoyo tout ça les presque 1 mois et demi ba fongoli moi ndamba porte mais côté musu ba fongoli me bani sous commanda au GC Congo déjà t'as plus de 800 et quelques bateaux basala malade. Ouais. Basa peine ba condition te pour les kabiso na moko ya mingi bazali. Ouais. Bon. Tout le monde qui me connaît qui va dire que non basali ba facile faut être dans Afrique ba que nous mekango. Mais tout ça ba moko par exemple en Espagne, Italie, ils ba moko pendant que corona peut tout bête fort, plus de 26 morts, France, ba bazo kufa na Italie, ba bazo kufa, Allemagne plus de 6000 quelques morts déjà. Au juste et donc, pourquoi il faut que nous migrions en Afrique pour que nous migrions en place pour nous faire un peu. Ndeko, Kango TV, merci beaucoup na mutuna. Tozo vivre na kati na mokili oyo toyebi esika nini makambo eutaka. Maladi oyo nyonso to ebimi oyo euti na Afrique te. Oui. Euti epai na bango bamindele. Ouais. Komekela yango na Afrique. Eza makambo ebanda kala yango na lobaka. Soki biso tozo bosanaka bonzambe ya bokoko eza pasi. Parce que bakoko na biso ba descendant na biso ba yebaka makambo surtout yo ke ekoyaka un jour lobi na lobi. En général. Okay. Parce que bakoko na biso papa bakoko na biso ba sambela ka bikeko te hein. Wana logique tout ça ba tout tanga te ba sambela ka bikeko te. Lelo maladi oyo yaya bakoke no mekela biso kisi na Afrique ndenge nini soki bango moko epai na bango so boma koleka. Parce que nous mettons en Afrique, pourquoi ti les lots pendant nous bazupe vaccin T, ti les lots bazu vaccin en mot T. Pour ceux qui bazu vaccin wana, balinga basi sana nous Italie, balinga basi sana nous États-Unis ou comme plus pire. Mais oui, tout le monde qui a un lobby. Espagne, États-Unis comme menace qu'au premier. Parce que nous si sana nous kunate, parce que nous si en Afrique. Tant que malade wana en Afrique, biso na ba moyo tout ça on a 4 degrés en Afrique, jamais qu'on combattre biso belete. Donc, il y a ça moins équilibre. Et puis, ce qu'on t'a bien, en Afrique, bah, guéri, bah, ça la moins élevé par rapport à bah, Koufa. Ah, ça voilà. C'est bon déjà. Vous avez bon. Donc, il faut qu'on puisse s'amener surtout, dans mon bon Nzambe, pour la dame mindele était papa, toi, dans mon bon, bien sûr, mais, mon délai jamais pour ça. Bel jazo malaria qui était dans la Congo. Attends le mot. Ah, ndeko na ngai. Voilà, on est dans makambo soko tanya on est compliqué. Tika. Eza bilo mongo to kolobela ngo to bana ko to eza bino yango bozala zalaka wana. Merci Azmina Tanj kuna na Gromi na kata parama. Alvanzo na Lyon to zana bino anango Image TV. Donc na deuxième question biso to bongisaki awa. To lobi ke corona ezo kita ba fongoli ba porte po ba bimali banda. Mais ba lobi pe que non ba championnat ezongi. Donc à partir de la semaine prochaine le 16 match et bandi. Ok. Kango TV. Mundele asala keloko natina. Moi délai où il y a pesa qui kaka. Le délai où il y a pesa qui confinement tout kanga na banda. On bien perdre boni. Et belé. À perdre belé. C'est quoi atali? Bato ko bazo bima. Bazo bima na balabala. Ba woni so tuté bazo kufa. Ba woni so tuté bazo so pe maladi wala. Allez, bino so bosa nini? Masque na nzoto. Bino nyoso bozala na ba liquide na bino botambola biso yo tozo tambola kana ona ba poche partout masque to comme le roi ba to ke na sanza soki wapi bozanga te sikoyo mbaka yango na mozo match metro yango nango match il faut ezonga match on ezonga stade vous allez limiter balo ba jouer kaka minimum ka chaque équipe beaucoup de quelque baza limité ce que limité wana avant okota na itando kuna poke ne kotala ndembo ba checker contrôle so yebisanga siko kuna ebuta na likolo ko eli kuna po ezozwa biso ne to so nona 1 mètre boy ça va mais siko kuna siko yozo kota na masque na banini no ba cheli yo monet biso awa bien organisé ba chelo ko penda bo yo chema boko na yo twa ba bambio nini wana ta soko zaka wana bala moko bazio bakocho na bilance poli okay bon yebisanga sikoyo bato okota na match te pour match wana sikoyo ndenge ba cheba nombre limité biso ba oyo tolinga ndembo to ba nosomba ba unité pona kotala ya mbongo ezosani ezomata voilà mais sikoyo to moni que non Afrique peut ba pays musu donc c'est déjà que no fois banda
Angola ba bache ba bani déjà mais na Congo ba pesi résultat ti ka pe ba match bana pourquoi na Congo ba pesi te parce que mboka wana na minute oyo ezana nuboye zote ba te pas ezana nuboye point na zo sala eza boye yo kana expliquer on ko na expliquer ba mboka ba comprendre loko moko na Congo soki eza ko te pa te pesa nini ba ministre bazana be bonga place oyo ba tie bango wana lelo bazo tout ça biloko ya gouvernement. Oh là là. Papa, premier ministre. Premier ministre. Papa na biso ilunga ilukamba wana. Jamais na banda gouvernement bimi hein. Jamais na bengisa réunion na yemo côté ya ba ministre yemo jamais. Maza ministre. Toujours na makambo toujours na bato baza kuna na yebisa ko toujours na bato baza kuna. Na mboka wana tuzana bato baza kuna bandeko biso baza kuna na baleki baza na 4 na ba place wana bazali atikala ko bengisa te ozo imaginer na yemo premier ministre azo proposer nanu ba kolo bazo budget boko pour ba proclamer Kabila soki nani boko boyi tano makanisi na ye premier ministre ero moko ba pesa nanu ero moko soki ya Kabila tala na place aza sikona makambo etali sport mutu azana na mambo sport wana nanu na mambo sport est bien. Comment ko salela yango? Wala za makamba Afrique. Kilo ka disa ngama pasi. Soko tali sport par exemple ndenge moko ba FIFA ndenge moko za la Asie de l'Europe mais awa sport est trop développé par rapport biso en Afrique. Donc le bilan mikolo ya parce que ezali déjà les autres banda soki tout va bien vendredi to ça soumission mususu tanga champion zo banda comme ça to banda classification ba pays ni za moto ba joueur ni baza moto pour pesa que non. Ah, on a un image, but toujours actualisé na info. Donc comme na suka, na invité sur ça na batida que ça opesa et pas ya batu. Oh, non, moi le sais comment ça là ito. Eza makate na TV na bandina nous remercier yo, na remercier Fallon, na remercier ka mingi so na moni yo, na remercier mingi libota na ngai po wana ezali oyo nga na tikala na mona yebisa ko nazali mutu ya train responsable munene libota na ngai, na remercier ka mingi na bandaka na mwasi na ngai. Amadina Masila wazali molonga na nga mama ya bana na ngai et puis nakotaka na bana na ngai Medi Mutanga Jody et puis Mariana et puis Claudie et puis Pacifique et ma cadette Blondaise sans oublier na la pena bao ya ngai o msusu bazali pe musika na ngai famille Katende Mobimba na kata mboka Kinshasa na moni ya Mbombo Marie na moni Jolie na bana na ye na moni Pauline na bana na ye Dorcas batu bango nyonso tu bana bazali famille o yanga makila o yanga nzambe atikela ngai bango na sena moyo oyo koleka te kobosana na kati ya Allemagne na baleki lokola leki na nga benga que j'aime beaucoup petit frère on a tirala na ye les seuls petits lisusu on a tirala ne su mingi daniko na zo moneti na zo benga ya fandi place to wuta na ba mwana nga Fallon to mona o to ko betaka masolo na mote petit na nga na za ko luke na zo moneti ya fandi na benga ke Daniel na zo luka na zo mona ete to ke na mboka Paris na komisaka ndeko na yo mukongo lokola yo edo vraiment muto mkusi ya libandi komisaka ye mingi po wana ya ngai vraiment ya makila lisusu sans ko bosa na ba beau frère na ngai na beau frère na ngai oyo yaya ya madame ona lingaka mingi Alpha na mwasine na bana vraiment en tout cas ba moto ba bizu ebele vraiment Jackie na bosani yote koko na ngai na ba koko ebele moyena tanga ba monyoso ezateme na pesi ba koko na ngai na nyonso bradi bonjour à toi mon grand garçon un jour on se verra vraiment merci beaucoup na remercier Omengango TV pour la émission oyo madame merci biso tozongi so merci donc voilà to comme na suka na mission alelo ebi ke mingi bozali bele bola na biso minute oyo to monani na ba vidéo ezoko ya ko bosa na te soko zali première fois na Mwema TV hein ko bosa te ko sala ka ndenge système ezala kaka ko s'abonner hein o to ka tata mala moko pourtant to sala ba info mususu bozo wangu na ta en tout cas merci mingi na bino tu bola na biso to kutani à la prochaine bye